somo toyokani na dazuet yo limbola mose mengana kozala pene na yo amoyo mosusu mosazo konsaka lingala to français yo talinga na peso explication sango malamu soko zana stratégie te okende mosika te Mose azalaki un grand stratège bandeko alors tokei abandi somme osubona ye na bato bapesaka ye mbongo basusu baza na chaise roulant basusu na babeki azalaki ebele bamindeli wana nyonso mpe baye bayi koasiste Mose abandi kote ya bandeko akamati parti ya témoignage na ye ndenge akendeki na mwasi wana ayebisi bakamarade na ye okanga miso te me botya bafenetre sika azoloba na kiswahili alobi ayebisi bakamarade na nga musifunge macho me muweke bafenetre sikawa dajo tabaleka atalinga nga nayebisi windows po ekipe epola te bandeko me akumaki na suka te miracle bande kosupana bamindele oyo nyonso batiki bachaise roulante batelemi batiki babeki mobulu ekoti mais maintenant biche faut que appena Mose faut tout protéger ye po bato bazolia na basansi nyonso osubona ye kosonga na pokwa tanga kuti bato na ye batamboli epesi ye malade azongi lisusu na hotel ayebisi Mose naza na entretien na yo biso mibale luka mwana na yo moko ainterpreta biso kozwa moto ya Kenya te kozwa mondele moko te Mose abenginga abitala osubona ndenge alobi yo ozala wapene na ngai tozokende tozeli 19h pile akomi ye moko azotambusa motuka tokoti toke nzoka nde asali booking ya restaurant ya indien afuti bambongo nyonso ya 19h tilere kobima mutu moko te akota na restaurant wana mutu moko te akota mpona kolia asha afuti bambongo nyonso oyo komisi retrouve biso misala asololi makambo makasi ebele asololi osona poser Mose ma question ebele Mose a répondre Mose a poser ye ma question ebele ye a répondre naso osona lobi Alexandre oyebe po aninga na bengi yo Mose alobi te alobi ngai na zongi nakuti bapartenere na ngai nyonso batamboli nguye oyo oza nango ngai naza nango te bandeko il faut comprendre Osborne il faut mbona aza nani metanga lobi eloko wana tanga mpe na kamwe nazotala ye eske aza kolegisa ndelu esani mais arepete alobi nguye oyo oza nango
ngana sana ngote yo bix o tei o bonde la kite batu nyonso babiki mongo yo lobanga nakende kolala ngana yawa yo bonde la mpona nga nazwa nguya wana epa na biso bato mwindo eza bizarre mais epa bamidele eza normal soka moniki ndeko aleki yo akende mbango fukama basambela mpona yo lokola mama na biso azali awa yo okoki kocomprendre te biso bato toyebi ye abokoli ngai na ngombe te abokoli ngai na taba te mama oyo abokoli biso na ngira biso ozakoli ya ngira ntango azoloba ke difficulté ezalaki makasi ezalaki solo obima te fo ya wana ofukami abondela singa babandi kodiskite bango mibale mosi alobi te ngai nde na kofukama yo oza tata na ngai osomona alobi tika nani wana abi ngai nde kofukama epai na yo yo obondela mpo na nga osomona alobi tika wana sambela ngai nzambe apesa nga don wana na mbala moko boye bato ebele babika badiskite mose achafukamaki osomona telema alobi te Alexandre ngai na kobondela mpo na yo te lelo eza ya ngai yo telema ngai nafukama yo obondela mose abaluki atali ngai abi mototo omoni boni alors ngai nakopesa réponse ndenge nini omitya na place na ngai nalobi na ye mose oyo eza makambo ya nzambe bondela mpo na ye ya kobondela mpo na yo mose atelemi na simbi atelemi ozobona afukami mose aprie biloko mosusu na koyebisa bino te bana mose aprie mpona osport nguya na nzambe ekiti ezalaka somo bandeko nayebi te tokende kosilisa leri nini nguya ekiti sepenature na ye afukami osomona abondeli mpo na ye natali oyo eza bitumba ya banzoko eza lisekite awa okazio oyo komonaka yango lisusu te eza kaka lelo nga mpe nafukami baseki nga bango nyonso mibale abe yo okoka basambile mpe mpo na ngai apres bayebisi nga oyo omoni olobaka te tala kola omoni eloko te na eloko etushaki ngai supérieur afukama na liboso inférieur mpo na don oyo inférieur aza nango wana nde etushaki nga fort lobi toke na croisade osomona abandi koteya oyoka kuna abiki kuna ndana abondeli te kuna abiki desordre koti oui biso fo tokotisaka desordre na ka ya satan fo tokotisaka desordre bato babiki na poko azongi aye kopesa mose merci abi Alexandre et merci voilà
Mose mutu tozalaki na ye. Ntango mosusu na Kinshasa tososolaki ye bien te. Mais libanda, en tout cas, dans les États-Unis, na kota ba conférence, bazo luba likolo na l'église. Mais bango na ba mona yete. Bazo luba likolo na idaosa. Oui, tozalaki na mutu ya lolenge mosusu. Oyebi, tia kufi azwa nyongo ya mutu moko te. Tia kufi. Mais tokoki kobima na ndako tozangi mbongo ya essence. Mais ntango tokei tokozonga na basaki. To mbongo ezalaki kolanda Mose, bisika nyonso Mose ezokende mbongo mpe ezolanda ye. Okamwa te ndenge bomonaka makambo nyonso eyeba mama te. Okamwa te eza nde bongo. Eza bongo. Ça va pambola bino. Merci. Merci. Tozokoba commentaire au sala tanto gobima. L'essentiel est à commentaire na oteza makambo alobi okanga yango ekozamara. Vous avez na mususu pa eba yi papa ye tolobaki ye akoloba likolo ya la démonstration du Saint-Esprit dans le ministère de l'apôtre majeur Alexandre Aidini Abad. Yépe a joint ministère des Alliés impacté dans le boko ya papa Nabiso, alors qui va témoigner, aza déterminé, à l'atelier en pembe tuyambi bongo apôtre Tambwe Lukoki, de Tamaboko ya na Congo na Yesu. Ozo soutenir yena na zi micro tozo betaka maboko. Alléluia. Amen. Nayoki amen malamu te. Boyebi na sal oyo. Awa na kati. Tozana Nzambe. Tozana Papa Aidini. Molimo na ye eza awa. Témoin ya munene eza liloba na Nzambe. Soki na telemi awa. Na motema na ngana lobi nini nasali pona loba liboso ya bato oyo elo na oloba oyo mbula oyo eza 2017 mbula eleki 2016 batangi kombo ya mashivash awa ministère na ye kokisaki 50 ans baponi bato 4 ya kotémoigner lado na mwana ya osbor batumi bale mutu moko ya États-Unis na mususu na kati ba noir batie kombo na ngai lelo cinquantenaire ya papa Aidini kombo na nga eza amen pona sa nini na témoigner alors que na biloko wana nyonso nazalaka te naza mutu ya groupe de prière mokolo moko nakendaki na Nzambe malamu mpo nazwa mwa séminaire na Fiji balanda ngai lokola bazochasse bato ba groupe de prière batomboki baza balandi nga ti bakekutanga na kati ya bato yo osambela na paroisse nafungola bible caché ya groupe de prière babimisanga na kota sute séminaire na Pikine. Mais heureusement, na yoga kinda. Oyo David Boum ateyaki. Oyo Clark ateyaki, Robert Boum ateyaki makambo kokam. Tant na ke koteya bande ko photographe bazokanga ba photo mais bazomona moto ezokita likolo ba chaîne ezokata. Na komi mutu ya miracle bato nyonso bakomo benganga mutu ya miracle bato bazotonda mais séminaire yango nakombaki tina soka
nzamba sungai ngai na yeba kinanga makambwana te catholique yelinga ba livre ya Osborne nazo be makamba molimu sa bolim sanga de biezala soki na kotika na kati yeba te na témoigner motu moko ayelinga pile ba livre Osborne ali ba livre za na nguya soki nazo tanga ba tole ningana eza ya ndenge natanga po tole ningani te mais koto yo eningani guérison miracle vie comblée apôtre de Chicha biloko na nyonso na tangi na ndako na nga catholique mais esalami boye na ken église catholique bazosala na sango na moni boye bible moko eloko moko ya jaune ya makasi na folle musique nakangi susu mpona mona ngo ekei banda jour wana posta okende église eza Matthieu Osborne wana natangaki école biblique na ngai ezaka balivre wana til lelo ngai école na ngai ya biblique yango mwana moko alobi Osborne aye nabi aye wapi ona chwapa ake na chwapa avant ake na chwapa na bagroupe de prière na loti na moni pasteur moko alati chemise ya pembe pantalon noir abengi ngai Dieu a un plan merveilleux pour toi akutaki ngai na bato atieli nga maboko akutaki nga na bato atieli nga maboko ntango atieli nga maboko paster wana akei bato baye ebele nalamuki na ntongo nayebi mpe paster wana te nayebi nanga mpe makambo baeglise te nayebi kaka makambo ya katolike bandeko nzoka nde motu wana namonaki chemise ya pembe na pantalon noir ezalaki mosala te me nga nayebi te ntango alobi Osborne aye René Loko ayebisi nga ye asambeli na nzambe malamu na bimemanga na chwapa nayebi chwapa te René Loko amemi nga ntina chwapa ndenge bazosambela namona nano te ndenge bazobeta maboko namona te nazotalatala bato ntango mondele wana akoti frink kombona ezalaki frink nabi Osborne te koti na ye esili makambo na ye esili papa etina akotaki moto asuka ntango akoti batie maputa na se mbala liboso na mona maputa likolo ye na kati bato kokanga miso efungami nzambe alobi moto atielaki maboko ye dimanche elandi na ye lisusu ntango na ye wana nazalaki na bitida okoma mingi na yuki mupepa nzambe koti ngai na bandi okoma ngai na osala no makambo minene na monde kobanga te naza na yo nayoki papa etina alobi na monoko na ye eza na motu moko akoti na biso awa akoteya na monde mobimba akoteya maloba makasi nzambe akosala mingi nabengi moto azali pembe na bi tala makambo oyo ye azoloba yango nzambe alobi na ngai nakoma me ezalaki na papa moko komona ebolamba ye moto abimaki basambelaki mpo na ye na bi eza ye te eza makambo ya molimo balobeli yaka makambo ya molimo banda sikoyo na bi ifuna mona tata wana na bia na monga fula na porte oyebi makambo esama na porte na 84 bakangeli na porte ti baye bakontrole babible batali yo moto couple de priere moto mboki kende nazobanga okende kuna na kimi banda 84 na luka papa etina tielanga maboko na mutu nazwa te me naye kozwa maboko na ndenge ya kokama na 93 combien d'années 9 ans ndeko moko nayebi te soki azala bomoi paster soni moko ya nzambe malamu ye moto aye komona nga na viekise problème na nga alobi na omema yo amemi ngai na kikole papa edi na yambi ngai ndenge na ndenge na ye bandeko oyo ngai na koloba lelo botika kozwa bilamba ya Saulo bolata bilamba oyo nzambe apesa bino bobunde yango stratégie na ndenge papa moyo nalobi awa po wana aza tata na ngai aza cousin ya pere na ngai papa atelemaki awa
Donc nenga lobby stratégie ya ndenge ya koloba mais ba stratégie mususu wana totika tozalaka ndenge tozali po nzambe asalelaka biso ndenge tozali soki te tokokotisa moto na kati eglise moto mosusu molimo santu asalaka na moto libanda ya moto ezalaka ye moko kati ya moto ezalaka ye moko nzambe asunyinga na papa wana meminga papa adi na talinga nazosola na ye me ye miso akokanga lokola moto alali oyebi nga na kota religion mosusu te kaka to siko komona bato ndenge wana eza bali mosu siko namoni alamuki nayoki nyonso lobi oza moto ya nzambe oza ntoma ya mboka oyo bisika nyonso babengaka nga nandimaka me nakendaka te natindaka délégation me yo nakoya jour yango ezalaki samedi le 1er mai mokolo ya baofrande banini na twapa papa ake na twapa azwi baofrande te na bapokwa bato bandimaki te kakoya akavotira rouge ya mokebo aye kobima na mwasi na nzambe alobi na ngai motu wana ya kosimba yo te na bilamba ya nzoto na ye tongela ye bilamba tongela mwasi na ye bilamba nalokita yeko aketi kuna na topa batuli bamesika papa bavet ya mama batongi elamba aye ye moko te na mwasi na ye nalobi awa eza serie baye batielinga maboko na awa balobi makambo ya baaccident na comprendre te tovandi papa mama nga na kati wana apeti azali loboko lokola soda apeti nga tana nga moke nazali na jeune na 120 jours akoti nga loboko naye kocomprendre makambo ya jacob oyo bawelaki na ange wana petaki awa donc ozoyoka douleur etikali abinanga tokushala moshala elongo na yo nakomema yo na États-Unis osala 50 états lokola nga nasala wana maloba na ye akenda me nzambe azokokisanga na ndenge na ye bandeko molimo mosantu asalaki na nzoto tata wana mpe na ministère mpe esili te ezokontinue na bana na ye yoka nayebisa yo ngai na banda miracle depuis kala natangaki livre Osborne comment avoir l'abondance ntango natelemi nalakisi mosapi bato nyonso bakwei nalakisi mosapi kaka livre natangaki mais makambo oyo tomoni awa oyo ya maboko oyo ya edile eza makambo ya solo papa atieli na maboko vi na ngai echange nakweyaki te naninganaki te eloko moko esalamaki te ntango natelemi nayambi papa nayambi mama bato nyonso babimi na bango bakei biloko na ngai ya kolia baboyi lukela biso kaka musu nabomaki bangombe ebele nazwi lokola ngombe ekei kasi na nzambe asalaki eloko bandeko yoka nayebisa yo balobaka tambulukoki akenda na ngola asambela gere esila nazalaki mutu bato nyonso oyo baza na baeglise bautaki awa bakimi ngai balobi soki tovandi awa kosenga biso baede eglise etikalika ya mike mike moto akobenga ngai nakende eglise na ye na tei mbala mo yebake na 93 basambeli mpo na ngai na 99 na bimi nake kosambela mpo na bamboka nzambe asali ke okokota na eglise moko boye kokatamboli okoti na wana mutu amonaka te lwanda mobimba bango moko basengi stade tokoti na stade bato malade na loue baambulance na mbongo na nga
na loué ba bis emema bato na mbongo na nga ba ambulance tondi na ba malade bato ba velo batondi wana eza nzambe oyo apesaka molimo na nzela ya imposition de main parce que boyebi ke Philippe atielaki bato maboko moto mosusu asengaki maboko komone nani Simon le magicien asengaki maboko me maboko wana ezaka mokuse me maboko oyo ya moto ya nzambe oyo ya edini molimo na ye oyo na koloba lelo yeba ke nzambe akokontinue akolamusa oyo elalaki epa na ye ndenge mama alobi bokende bandeko baye na bamaladi na stade ete bato batondi nazosambela ozoteya kuna motu ye moko atiki velo abandi kotambola yo ozoteya bato bazotambola sange osima motu nga moko mpe ezokamwisaka asoki ekamwisi yo te eloba yo moto ezosala ngo mais soki eza nzambe efoka mwa quatrième jour nzambe alobi na nga okosambela mpona maladi moko te nalobi na kosala nini comment Angola doit changer au nom de Jésus na opesa malo bandeko eza na bapays eza na sécurité mais Angola eza koleka yo kenosaka na politiki yo moto ya nzambe bakokanga yo balobi na nga makambo ozoluka okomona ngo nakoti na kati ya sa batie mpe babande oyo na bandi kosakola na dei na sakoli na bato nyonso abi guerre ezosila na mboka oyo na 20 mois de mars 3 ans ekokoka te avant mois de mars guerre ekosila oyo akokontinue ke akokufa bakokunda ye na mboka oyo nasilisi bayebisi nga oluki makambo yo ta contre président Edouard nalobi ete nga nataki komwa moto nasuka na bolongo ngai bakangaka na bolongo na Angola babimisanga na bolongo na Angola koniata ta babenga oni tamak oza na voiture ozotia lokolo na scalier donc tamak okoniata te parce que bamoni makambo mais nzambe asungi mbula ekoki te et 3 ans wana ekoki nanu te le 14 toyiki na Angola guerre esili moto akufi mpona lobaki oyo akokontinue guerre akokufa et puis esalami mpe bongo le 14 avant le mois de mars le 14 février le 14 février combien de jours avant le mois de mars et pourquoi 16 jours donc ndenge moko na prophétie na nga gouvernement échangé baboyi ngai baboyaki ngai nakota na Angola premier ministre Angola asaleli nga mokanda nakenda na consulte bapesaka bango kashe na ambassadeur nazonga na Angola wana mpona kolakisa yo ke eza na mosala oyo tosalaka na manuel na lingolongolo eza na mosala mpe oyo tosalaka nzambe atindi mutu na ye ate maboko obandi okende Alléluia. Lelo maboko wana eza na mutu na yo po okende mais respect ezalaka ngala kosenga église oyo monene oyo ya papa omoni nga aza mutu nzambe malamu te mais nazo bateme na nzambe malamu ya koyiba mama nakota lokola mutu mo papa sini nabetika kombo pastor po pastor kosurveille yo mutu wana nzambe atindelaki biso nyonso sikoyo bino kokomi kokanga lopoto oyoka Polo azalaki na kati ya bantoma Polo azalaki na kati ya bantoma mais molimo musambe asalela ye mingi livre ya mingi akoma ya koleka bato wana keba biso eza bapolo wana eza na bato oyo edi na kolisa esengelaki bazala baza te me nga na ye epui nakobanda ozala kaka nakozala epui nakozala mpe soki nakoti na filie na bino bopesaka nga mpe place ya bien
parce que naza mwana oyo ya tata nakutana naye na nzela ya mausi ngai eza na nzela ya Damas te ngai eza na nzela ya mausi yoka nayebisa yo wana oyo papa Edine molimo mosantu oyo azaka na kati na ye esali na kati ya vie nanga lelo naza na baeglise partout na monde États-Unis oyo alobaki na nga lelo nazokende États-Unis bavisa nyonso euro babimela mais États-Unis nazwaka ngo n'importe quand et puis nakende internet bakongolais oteya na baeglise ya bakongolais nga nakende mindele babengisi yo ozoteya internet partout ozosambela mpona bamalade awa na internet bazokoma na ville boye na biki na maladi boye na ville boye na biki na maladi boye mindele oyo bayokaka te oyo bamonaka te na tiaba o molongo bazomona bazoyoka mosala ya nani mosala ya nani kobosana te tokoshala mosala elongo nga na kolinga jour moko ndenge osibona tianga na podium na bakampagne osibona nyonso ateyaka ye moko me awa na Kinshasa oteyaki na ye ye ateyaki te nga na teyi suka liboso bilemo ndenge moko mama nakozwa mpe faveur wana mokolo eza na campagne na ye po oyo oza papa oza mpe mama donc nga naza na nga aidinize babwakaki ngai me aidini azwi ngai bato ya bagroupe de prière nyonso nayebisa bango nga naza lokola bino te bon l'apôtre du Congo m'a découvert l'apôtre du Congo m'a accepté et puis nga ata naza na église na nga me lokola papa leki na nga uti olobawa aza mutu afepako me nga naza mutu afepako te naza mutu aidini po avant fepako aidini azali na Kenya aidini azali na Uganda donc nga mpe na système wana bana nzambe oyo témoignage ya suka nazopesa mpo na lingo te ya te awa nazosala lisuku nakendaka chaque année na ministère ya sport baconférence nyonso nazangaka te mais mbala oyo ma ya miso etakani nazalaka soki nakoti kuna po mwana wana mwana yayebiki ngambo naza mwana Alexandre akoki koteya na bango okomona ntangi komonaka obi tokoyamba mwana ya Congo mwana ya Alexandre aza na biso atelema bandeko okomona nga na telema be nga nazotambola na lokumu ya tata wana soko moto nzambe malama moni nga ayebi nga te akoloba nini nayibi yoka Alléluia. Tozali bana ya Congo. Aidini atikaki Uganda po aya na Congo. Biso nyonso ifo tozwa faveur wana. Soki motema otelemelaka mosala oyo. Soki motema olobaka pamba na mosala oyo. Mosala na yo okenda te. Tofungola bavande. Bato pele baloba Aidini atanga te. Parce que pour ça, nous avons une onction. Onction pour moi, on a une montatanga te, na organiser l'église. Pardon, nous avons bimanga balobi atanga te. Nani organiser l'église qu'il est. Azalité, onction Saint-Esprit, nous continuer et nous doit moi si faire les voix et nous salanaye. Osbo nazana maloba moko atikaki na monde alobi nga osibon nateyi mokili mobimba me na kolakisa bino bato oyo nga nateyi atangi bato 4 ou bien 5 alobi Yongisho aya na États-Unis aye ti epa na nga na ndako na nga aloba na nga nyonso aza kosala ezali mosala na nga nasambela mpo na ye Benson Idaosa oke Afrique de l'Ouest nyonso aza mwana na nga
atangi bonke asali koya awa musala nyonso bonke asali eza musala na nga atangi kombo ya Alexandre Aidin bi na sale nazalaki maya miso etangi nga mutu oyo Osborne balobi ate monde arelege na Aidin ata mutu moko na Congo muso atanga te na Afrique ka bango mibale na idaosa bongo na mboko oyo hommage oyo bapesa biso temps to na musabatu nyonso ya ba église to pesa hommage batangi susu oyo ya babenga e mashibashi wana mashibashi bande bo comprendre nga molimo mo centre o nazote bino onction na lobeli eza te ya kosala soki nini eza bokoyamba molimo mo centre bokosala nini bokozala batémoin na ngai lobiko eza na kati ya batémoin donc soki oza témoin kolobela no lobiko te mpo ekoya kaka mais nga nalobeli action du Saint-Esprit na puissance ya kotouche bato mpe komema bato liboso Aidin azalaki moto ya Nzambe mpe azali moto ya Nzambe ti lelo mama oyo atikali